Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur, shalom, na pesubi non beauté, na kombona Yesu Masia, shalom, elingi koloba kimia oyokolo, tikela biso, alobike, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, yangode, ezali kimia, nde tozana moposa, bien-aimés dans le Seigneur, yangode, soki ozangi kimia, okomona ete, ma maladie ekokoya, kilikili, nanzoto, namakalisi, okoki kobela ndeko na ngai ABC ezali koya soki moto azangi kimia, la dépression ezali koya soki ete moto azangi kimia, yango nde nkolo alobi natikeli bino kimia, yango nde totikali na kimia oyo nkolo apesi biso, yango nde kimia oyo ezala na mabota nyonso na pokwa lelo, ezala na yo ndeko oye pete toya kosambela na pokwa lelo, kimia na nkolo Yesu Masia ezala na yo ndeko na ngai ya liboso tokobondela nano kotika mayangeli oyo na maboko na Nzambe ete nkolo asunga biso na pokwa lelo yaya ezali émission te, ezali ete yo mpe oparticipe otika nano nyonso quelque une bonne de trentaine de minutes oyo toleka liboso na Nzambe minute moke oyo ekoki kochange makambo mingi na bomoi na yo, tobondela nano na kombo na Yesu. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment reconnaissants pour la grâce accordée biso, totambola ki journée mobimba, o pesi biso susu, pourquoi oyo, ebele ba komiti na pourquoi te, ebele ba lamuka ikutu na tongo te, ebele ba tolamuka ki na bango na tongo, ba komiti na pourquoi boete, Nzambe tata to komisio, to pamboli monene na yo, kombo na yo ekumama, kombo na yo esanjulama, to tikre kilitu oyo na maboko na yo, du début jusqu'à la fin, yo de uzala Nzambe na biso. Tobanga na yo papa, et tosuka na yo nkolo na bikamwa, nyonso oyo ezali ya yo te, mosika na biso na kombo na Yesu Masia, papa tobeleli présence na yo, tobeleli gloire na yo, papa na kati, na biso na pokwa lelo, tosengi ete sécurité na yo papa, ezala na biso, sécurité na yo, o sécuriser biso, o sécuriser moko na moko, na kombo na Yesu Masia, papa oyo nyonso yaka pona koyiba parole mosika na biso, oyo nyonso ezali koya ya pongi, pona kodistraire biso milimo nyonso ya distraction, mosika na biso na kombo na Yesu Masia, gloire na yo papa, tikete monisama, na pokwa lelo, pete ojali Nzambe, gloire na yo monisama, na mabota nyonso, papa yo oyo ye, pona ko restaurer mabota, tika ete mbela oyo, ekota na ba foyer ebele, ekota na ba famille ebele, afin que tout comme une grande armée pour yo, que toute la gloire te revienne Seigneur, papa, gloire na yo Seigneur, du début jusqu'à la fin, présence na yo, na kombo na Yesu. Amen, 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 bien aimé, dans le Seigneur, tokutani na pokwa lelo, na pesi bino mbote, na kombo na Yesu, na Afrique kuna na pesi bino mbote bandeko nanga, na pesi bino mbote en Europe, na pesi mbote na Amérique, na pesi mbote na bandeko nyonso bazali connecté na pokwa lelo, na pesi mbote na bandeko nyonso bakoya ko connecté sima na biso ata bambula ekoleka yango tikete Nzambe amonisama yaya, tozali na kilte ya pokwa lelo na kati ya mabota, na mikro ezali wa bino Mote Philippe, yango nde nazali na mikro na pokwa lelo pete nakamba yo na prière yaya, ezali moment moko très important, yango nazozongela ngo ntango nyonso ete prière ya pokwa ezali prière ok basakalaka nango te, ezali prière à ne pas louper, et c'est une prière à ne pas négliger ndeko nanga ete bakende kolala balamuka te yaya mpona nini ntango ke obongisi butu na yo malamu te, butu ezali moment ya baange ebele ndeko nanga, ezali moment oyo monde ya ténèbre ezalaka agité, ezali monde na bango wana na butu ntango biso tozali ya kolala bango balalaka te, basala makambo ebele ya mabe na butu, yango nde tozali koya po ete toprépare terrain, tozali koya ete tobongisa malamu afin que tolala pongi na biso ezala pongi ya kimia, culte avant de se coucher en paix, tolala na kimia na nkolo, pas de contact na monde ya ténèbre, alléluia, pas d'attaque ya moyini, yango soki obongisi malamu wana nde okolala malamu, toboye te bana basiliso te na sa pongi,
toboy ete mamikolo bosili sote na sapongi toboy ba femme de lui toboy ba mari de lui toboy satana yango nde tozali koya kobondela afin ke tobebisa mosala na ye ce temps là est révolu oyo bamonela biso azowuta kuna soki na mboka nini azoya tie awa na mboka mondele azali koya kofina yo yaya azali kolongwa mboka azoya ti na Kinshasa azali kofina yo bien ozovanda na ye ndako moko azosala mamaka nyonso azosala na mpona nini po totikela bango temps tozalaki ba inactif ndeko na ngai tozalaki ba fainéant yango de lamuka prière oyo ye mpe te elamusa biso na bandako yaya osali déplacement te kaka na ndako na yo yango de zwa biblia na yo avant tobondela avant tokota na prière agressive du soir bien aimé dans le Seigneur yango tozali kotanga nano maloba na nzambe tokotanga yango de moto ekoyeba kointroduire biso na prière ya pokwa lelo la prière agressive, la prière avant de se coucher en paix, la prière avec votre serviteur, le prédicateur Philippe. Ndekolanga tozali toujours na préoccupation wana oke bande ko mingi bazali kotuna ke mote tozobondela mingi tozokila mingi ngai moko mpe nazomona ete bato bazali kosala ba effort mais pourquoi les résultats ezali te ozomona ete mbula mpe esili omoni likambo yango solution ezwami te. La première des choses il y a la souveraineté de Dieu. ezali nzambe nde moto ayanolaka yango soki nzambe azoyanola mais azali na baprecept azali na bacritère na ye oyo ezali kosala ete baprière na yo ezala privilégié baprière na yo ezala exaucé. mais soki ozali kolanda baprecept ya nzambe te soki ozali kolanda bacritère na ye te yaya yango nde okobeta bajeune nyonso oyo balobi yango nde kolanga yango nde tolobaki lisusu la fois dernière ke yaya sala luka ete ose contrôler mbwa azalaka makolo mine atambolaka nzela moko baprière nyonso en ligne okotaka yaya ozomona te ke baprière mosusu ezali base bamvuta yo déjà ozomona te ke vie de prière na yo ezali ya kokita soki oremarke wana ebake envoûtement ezali wana ebake diable asi atelemi po ete eloko ya monene oyo diable abundisaka mpe na vie chrétien ezalaka la vie de prière ke moto ayeba kobondela te moto abondela malamu te yaya yango nde motuna oyo ezali kotunama mingi ezali te ke mpo okosala baprière milai ezali te ke mpo okobondela 365 jours nyonso yango nde nzambe ayoka yo non eza na bacritère tolobelaki la fois dernière susu ke na athlétisme ezali na bapoint oyo ke bapesaka moto ke il faut landa règle de jeu elobi nini ke na ligne oyo koniata boye te awa kosala boye te soki oniati yango donc oza na point de moins mais ezali bacritère mosusu soki ke ozali yango ndenge esengeli yango okomona ke bapoint na yo ebakisani yaya yango nde tolanda nde nzambe tolanda te volonté na biso tolanda te ke baeglise mais toyeba nzambe topesaki susu verset oyo ezali très important esengeli ete mutu ayeba ya Osée chapitre 6 verset 6 que c'est que Dieu veut oyo nzambe azali kolinga yango nde tokoyekola yango na pokwa lelo oyo nzambe azali kolinga ezali bonzambe na yo tokotanga yango na pokwa lelo bien aimé dans le Seigneur ezali verset oyo ke tosi totangaki yango mais tozali kozongela yango lelo tokobakisa verset mosusu Osée chapitre 6 verset 6 Seigneur alobi boye car j'aime la piété et non le sacrifice et la connaissance de Dieu plus que les holocaustes alobi que j'aime la piété nalinga leli koloba bonzambe alingi bonzambe alingi e sanctification na biso alingi lolenge tozali ko relation oyo tozali nango na ye eno basacrifice oyo nyonso tozosala wana ezala bamboka ezala badime ezala bajeune ezala baprière non bien aimé dans le Seigneur esengeli el moko ofandi est-ce que vraiment je suis sur la mauvaise voie ou bien sûr je suis sur la bonne voie yango nde verset moko ya psaume
139, verset 24 et le 8. Oh Éternel, regarde, si je suis sur la mauvaise voie, conduis-moi sur la voie de l'éternité. Et quand vous avez la préoccupation, vous allez la introspection, est-ce que je suis sur la bonne voie ou bien sur la mauvaise voie? Connaissance en Zambé. Connaissance en Zambé. Et la connaissance de Dieu est plus que toute autre chose. Pour nous connaître qu'est-ce que Dieu veut et qu'est-ce que Dieu ne veut pas. Ce que Dieu ne veut pas, c'est soit ce que Dieu ne veut pas, les alliés Ephésiens chapitre 4, verset 17. Ephésiens chapitre 4, verset 17 et le Bible. Voici donc ce que j'ai dit et ce que je déclare dans le Seigneur. C'est que vous ne devez plus marcher comme le païen qui marche selon la vanité de leur pensée. Yango oyo nzambe azolinga te yango. Avec tokoki kotambola te lokola ba païen oyo bazali kotambola selon ba pensée na bango, selon ndenge na bango. Donc eli kolobani, nous ne devons pas nous comporter comme le païen. Lelo na poko lelo moko ya oyo ezali kosala ete ba prière na biso ezali exaucé te, ezali non comportement na yo, comportement na nga envers les gens, envers ton mari, envers ta femme, envers le gens de ta famille, comportement na biso ezalaka ndenge nini. Oza teti, mosusu bazali ba impoli, mosusu bazali ke batiaka batu mal à l'aise. Ndeko nanga soki ozali mutu ya lolenge wana, tu te comportes comme un païen, tu te comportes comme une païenne. C'est ce que Dieu ne veut pas. Dieu ne veut pas que, c'est que, voici ce que j'ai dit et ce que je déclare dans le Seigneur, c'est que vous ne devez pas, c'est que nous ne devons pas marcher comme le païen. Bien aimé dans le Seigneur. Bonzambe ezali kakate, yango ndezamba lobi ki ata pusa bonzambe. Bonzambe ezali te kendeke tokutani botozo prier. Bonzambe ezali te kendeke okendeke église na bino. Non. Bonzambe ezali te ke poza tata pasteur. Non. Bonzambe ezali te ke ozali soki mama nani oza choriste ozana. Bonzambe ezali sur la pratique. Ezali oyekoli na théorie mais ko pratiquer nde. Yango nde mutu ezali kosala. Ozaki mutu moko ya kanda. Oza kanda ti lelo ya comportement na ekoki ko continuer te. Oza mutu moko ozalaki na kanda soki osili ke opanzi biloko ya ndako oza bongo ti lelo ya owana okobondela nzambe akoyoka ete. Bien aimé dans le Seigneur, ba comportement na biso ya ba chrétien ekomi kutu mabe kutu koleka ya ba païen. Ba païen kutu ils se comprennent au moins. Mais biso oyoki bien te, oyoki te. Okasi alobaki, okasi kuna, kasi tomona kiboy. Na lobelaki yango pour la fin de rien que okomona mwana nzambe ndeko na yo pasteur, ndeko na yo frère en Christ akoyi na lisu yo mutu ya liboso ya kopiblie comportement na ifo totika yango. Bapaïen nde bato bazali kosala bongo ozokontinue mpe kosambwisa nzambe yo mpe koparticipe na kosambwisa nzambe. Ndeko wana asambwisi nzambe mais yo mpe oparticipe ozwi image yango opiblie yango. Ozali encourager bango te basala mabe mais ezali ke yo siko comportement na comment est-ce que tu dois te comporter. Yango balobi ke ces gens-là ils marchent selon la vanité de leur pensée. Pensée na bango ezali ya pamba. Yango yo pe tango ke ozali kotambola selon vanité ya pensée na yo ozaka lokola bango. Yango yaya soki ke différence ezate entre biso na bapaïen yango nde nzambe akoyanola biso te. Nzambe azomona biso kaka ndenge bapaïen bazali ndenge biso mpe tozali. Yaya tokoya lisusu mpona faute de temps tobondela. Bien aimé dans le Seigneur, ce que Dieu ne veut pas, c'est que tu ne dois pas marcher comme un païen. Ce que olingi que prière na yo ezala exaucé, tu ne dois pas te comporter comme un païen. Comportement na yo. Ozalaki tango ozalaki na mokili mutu ya munoko. Kati na Yesu oza kaka mutu ya munoko. Mais nzamba koyanola yo ndenge nini. Nzamba kopesa yo mwasi ya bien ndenge nini. Yo ozana na munoko ti lelo mobali mobimba. Moi si mobimba. Malobaka maloba mbisa tumi limbango yaya. Comportement nini otozana ngo. O dazolo banazolo mike yaya. Yo moko ntoyebi comportement na ndenge ezali. Donc, na la grande sœur na yokutu au respectable respect.
comportement ezokende tozozwa surtout respect eza te lelo ozalaki na ntango ya kala omoni mama moninga azali mama omoni yaya moninga azali yaya me lelo pete oza na mwa moyen na yo okoma orespectaka motu te orespectaka mwasi na yo te orespectaka mobali na yo te orespectaka mama oyo aboti yo te orespectaka tata na bino te orespectaka bagrand frère na yo te orespectaka bapetit sœur na yo te respect yaya mpona comportement tokobanda koyango yango nde moto ezali koempêche yo ke nzambe ayoka yo ntango ozobondela bongo pourquoi ezali empêchement ezali mpo motu wana kombo na ye le diable ntango azalaki na likolo kombo na ye ezalaki l'accusateur mais ntango babengana ye awa na mabele kombo wana mpe elongwa te azali awa mais l'accusateur na likolo balobi ke l'accusateur de nos frères c'est lui qui accusait nos frères jour et nuit yango lelo ndenge bacomportement na yo wana diable afundaka yo mikolo nyonso bacomportement nyonso ozalaka nango wana ya mabe wana diable afundaka yo epa na nzambe philipe wana koyanola ye te tala philipe nazotya kombo na ngai mpe te ebima te ke azoteya kaka azobwakela biso philipe wana ozomona kutu ndenge azalaka omoni kutu ndenge azosala boyo tala ndenge kutu azoganga wana mais tala vi na ye tala ndenge asala afundaka biso tous les jours yango soki oza na comportement mabe yaya tikete obongisa ozalaka conflit na bana na yo bamosusu kutu ke ebana boza bana mabe yaya ntango ozoloba comportement ya bongo ozoteka bana na yo yo moko yango nde il faut protéger bana na biso il faut oprotéger munoko na biso yaya yango nde nazosisa na bato ya munoko frère mobimba sœur mobimba ofingaka ti lelo comportement nini wana naloba ta ndenge batata ya mikolo ndenge nagambela mwana waza na bizaleli saliti bizaleli mabe yaya bizaleli na yo change bizaleli na yo okomona ete diable akozala na esika ya kofunda yo te yango ntango diable azofunda yo baange baverifie bamoni ke philipe yango eza ndenge kaka balobi wana yaya yango nde okomona ete nzambe akoyanola yo te papa paster okoma kopona bilongi tata okoma kotala kaka bato ya ekolo na bino okoma kotala kaka bato ya bamoyen bato baza na bamoyen financier comportement ezeli ebele ya mabe bokoma na bizaleli ya kosenga mabonza kutu oyo kutu te ekomami kutu ata na bible te oyo bamosusu comportement wana papa paster nzambe ayoka yo matin oyo ezali koconcerne motu nyonso opesa offrande mpona mpo okufa te ya liwa yaya mpe bazoloba bongo mpe ozwi mpe $100 opesi $100 wana esprit de mort ebangi mpe $100 tel comportement toza nango lelo église ya nzambe ezali na bosoto ezali na salite ezali mingi yango nde tozali koya mpe te tobongisa yango bien yango nde bolimbisa bandeko tolobaka mokuse me tozoloba boye mpe te toexplike ntango ke ozali kose retrouve na likambo yango nde esengeli ochange yango tozali kokumisa nzambe toza na kiti na biso kiti na biso ya pokwa na prière agressive me lelo na pokwa lelo tokobondela misala autodélivrance yaya kota nano na autodélivrance kosala autodélivrance ezali obanda kobuka nyonso ezali ya mabe kati na yo oyo nyonso ezali koempêche ke nzambe ayokela yo banda kodétruire yango banda kobuka yango au nom puissant de Jésus topamboli nzambe mpona parole oyo aye koyebisa biso ke aza na posa na bonzambe na biso bien-aimé dans le Seigneur a besoin de toi yango topamboli yo papa tokumisi monene na yo mpona parole oyo toyoki na pokwa lelo tika ete parole oyo evanda kati na biso parole oyo esunga moko na moko kati na biso na kombo na Yesu bien-aimé dans le Seigneur avant tokota na prière agressive avant tokota na autodélivrance tokobanda nanu koadore nzambe bien-aimé dans le Seigneur toye oyo makambo ezali kosalema lisusu te na l'église ya adoration zwaka mpe temps yango nde nazozongela mpe na esika oyo tozobondela mpe tozoyekola ezali ke moko ezali kosala ete bapriere na biso nzambe ayanola biso te ezali ete
Rebaka susu kwa adorer Zambete tozwaka place ya Nzambete na kati ya ba prière na biso to pesa ye place ya adoration na kati na ba prière na biso mais ba prière les autres les mbangu kaka na komba. Bien-aimé dans le Seigneur, to komisio papa, to pamboli monene na yo, na pourquoi lelo, no bateli malam, yo oyo bateli biso, banda tongo tina tango o. Bien-aimé dans le Seigneur, élève le nom de Jésus. C'est lui qui vit au siècle des siècles. Papa na pambolio, na komisio, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Zambe abomo namba, na tozo pambolaye, pour notre santé ou à pessoa, pour notre souffle de vie. Il y a ceux qui ont un souffle de vie, au combien bien-aimé dans le Seigneur. Et en mode na pourquoi lelo, tozo kumisaye, pour notre souffle de vie, à battre les biso, à renouveler qui bonté na yena tongo, à la musibiso, to tambolimo imobimba. Et bien-aimé dans le Seigneur, mais nous voici encore une fois de plus ce soir, na présence naïe, nous en avons une présence à le roi de roi. Merci papa, et t'es parmi les vivants, que toute la gloire te revient, que tout l'honneur te revient. Alléluia, tous kumisa et bien-aimé, on en santé, alléluia, tous les qui n'a moment très difficile, mokil mobimba. Mais azali combattre la yoti mukolo alelo, azali combattre la mère papa, marina kumisio, on a combattre la nayo Seigneur. Bien-aimé, tous ali kotika kosenga était à continuer toujours combattre la. Papa le lingo battre biso, continuer toujours combattre la nga, battre la proche nanga, battre la famille nanga, et zambelanga, battre la nga papa, battre la nga mon santo, et zambelanga, et aux ensemble nous sous-sauter, alléluia. Aucun autre nom nous a été donné pour être sauvés. Azana niponayo de Konanga, Azana, Ayo Bezali, Giovanni Sinanga, le Dieu qui pourvoit à mes besoins, en commission papa, et aux alikopé sanga kolia mukolo na mukolo, aux alikopé sanga kolata, Zambo oyo pesanga kimia na motema, Zambo oyo pesanga stabilité na vie, Daya commission zombe, et ozaku to atanandako, Oyako vanda. Vandi na mboka oyo tala kutu bakolo mboka oyo toye kokuta na mboka oyo ndeko na bazali ba clochard mais toi tu as un toit comme sans Zambé. Alléluia, action de grâce. Yaya, ezali moko, ezali kosala été déclenché réponse et pas une ensemble. Peut-être tout ça la action de grâce était, tout ça la action de grâce ya mbebo, ya mbangu, tout ça la action de grâce ya enveloppe ya le 31 décembre, ya mo décembre azotala, azomona ke to zali ba ingrat. Et action de grâce ezali na tongo, et action de grâce na mide, action de grâce na poka, action de grâce na tango non. Ola muki na tongo, zambe nanga na kumi. Merci papa pour la musinga na tongo alelo. Et mobana yo la muko okumisinza. Bana yo bala muko okumisinza. Ya soki ozwi attitude ya boye okomona ndenge eza bakosa alingaka nde baaction de grâce outi mosala ya papa na pamboli yo ozwi contrat ya mosala ya papa na kumisi yo Alléluia. Nzambe na ngai na kumisi yo. Alléluia. Kozela le 31 décembre te yaya. Alléluia. Mutu soki apesi yo eloko okoloba ke na kopesa merci na nsima non. Alléluia. Action de grâce eli koloba merci. Alléluia. Merci papa. Oza liboso ya biloko ya kolia. Merci papa. Ete tala bato lokola biso. Ezalaki ke obeti tansusu ba deux jours olie te yaya. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Tango ozali kuboso ya biloko ya kolia. Na pesa yo liste ya makambo okokumisa Nzambe. Eze ebele. Akomisa yo tata mabota. Merci Seigneur. Akomisa yo. Mama mabota. Kumisa ye. Alléluia. Azali Nzambe oya pesa yo bana. Kumisa ye yaya. Azali Nzambe. Makambo eze ebele. Ata soki oyo moni. Likambo ozamba sala kati na bombo na inimero yango ate. Yo debondela mpona yango. Kumisa ye. Apesa yo séjour na kati na États-Unis. Kumisa ye. Apesa yo séjour na Londres, na Paris. Alléluia. Alléluia. Tango ke bamususu bazali babeta 8 à 9 antile lokutu nani babimi na likambo wana te ndeko nanga oyo pe nani obimi na likambo te ya séjour. Alléluia. Ndeko nanga Alléluia. Bondela ete Nzambe asunga elolenge asungaki biso pe contactez biso ete ndeko nyonso baza na problème ya séjour. Contactez-nous. Alléluia. Nasi awa okuta na rubrique ya na rubrique la description okokuta ba coordonnées na biso to banda ko bondela pona bino bato nyonso kozala difficulté ya séjour na mboka mopaya.
Alléluia, tozo kumisaye, ndeko nanga, ata unano ozui angote, kumisaye, haye na bandeko ya mabota, oyo nyonso monike uzana problème ya mabota, bondela nzambe, ete kuta nana biso pe susu, toko bondela pona yo, nzambe akosunga yo, nzambe ntoro sale biso te, yaya, Alléluia, toko kumisaye, bien-aimé dans le Seigneur, to badi kotika, bomo ina biso epai na nzambe, yango nde eloko nzambe azwa nango posa ngo, yaya, yo mi pesa te okaba vi na yo na lute epai na nzambe pesa vi na yo Seigneur na pesi yo motema na nga na pesi yo nyonso il a besoin de toi et de ta piété ala posa piété na bon nzambe na yo nzambe na no pesa motema te belela Seigneur Jésus na beleli yo na pokwa lelo yango de soki Jésus avandi kati na yo yaya yango de okomona ke solution ekopesa mela Yesu azalaka libanda na yo tikana yebisa yo secret mususu yango na ke Yesu azalaka libanda na yo soki Yesu avanda kati na yo okozala monoko ndenge ozalaka nango wana te okozala kanda ndenge ozalaka nango wana te yango moko na moko amilekisa na tellement maître spirituel na pokwa lelo tala ndenge ozalaka na bana ndenge kutu obetaka bango kutu ondire bana na yo te Alléluia olobaki Yesu avanda kati na yo Yesu soki avandi kati na mutu ayaka ya liboso ayaka na kimia epo ete ekombola ye le prince de paix Alléluia ayaka na kimia apesi mutu kimia yango soki omoni ke kimia eza na yo te oza kaka motomboki bamosusu ezali nini motomboki tanke oza nano motomboki olika moke boye tu t'enflamme Alléluia lika moke boye tu t'enflamme yango Yesu nano avanda te Yesu pa tozobelela ye na bomo na biso avanda kati na biso soki Yesu avandi kati na yo yaya yango nde komona makambo nyonso ekochange Alléluia Yesu nanga apa avanda kati na bombo nanga ndeko nanga tobeleli Yesu tina bandako na biso avanda aya na ndako nanga na foyer nanga na ministère nanga tobelela Yesu totombola Yesu Yesu soki avandi yango nde yende mutu apesaka kimia mabe nyonso wana okosala efort yango yo moko ekokende te mais soki Yesu avandi okoyeba kutu te okokoba mutu akosekaseka mais nazalaki na likambo ya boye kutu na tomboki nasi na siliki mais bazomona kaka ser wana akomaka akosekaseka ka frère wana kutu akomaka akosekaseka frère wana kutu azalaki motema mabe abanda kokaba te na mama bango kutu azokufa nzala akabaka te mais akomi kokaba yango mpona lipo Yesu avandi bien-aimé dans le Seigneur ale Yesu vanda papa kati na bombo na ngai napesi yo vi na ngai ekoti yo de ovanda bien-aimé dans le Seigneur to continue à vivre il y a sujet na biso pourquoi lelo il y a que to briser nyonso ezali ko empêcher biso et to vivre la gloire de Dieu to vivre mon dans nzambe te alléluia Jérémie chapitre 23 verset 29 ta parole est comme un marteau qui brise le roc moko na moko azozwa marteau na pourquoi lelo yaya avant tokende kosala badelivrance ya milimu mabe milimu ya mai milimu soki ndenge oyo bazotindika biso wana yaya sala nano autodelivrance nano yo nde osilana nano na makambo relation na yo rapport na yo ezala malamu nanza azwi marteau na pokwa lelo au nom de Jésus bizaleli nyonso ya mabe il est écrit que nous ne devons pas nous comporter comme des païens bien-aimés dans le Seigneur aujourd'hui ezali kosa ose comportaka lokola païen marteau na yo papa azo brise nyonso yango nde moto ezali koempêche nzambe ayanola yo yaya brise yango na pokwa lelo Alléluia brise yango na pokwa lelo Alléluia ezali nini munoko eza nini kanda eza nini botomboki brise botomboki au nom de Jésus brise yango ozo brise nyonso ya mabe kati nanga nano oleka na brisement te yaya nano oleka na brisement te ozali kaka na kanda kaka ya bato ya kote na bino ndenge bezalaka biso tozalaka boye na famille kanda kaka non brise yango oyo biso tozalaka munoko yaya na munoko wana nzambe sikoyo akopermettre ndenge nini mobali aya kokota na bombo na yo oyo banda kopedisela ye munoko Alléluia yango nzambe akozwa mwana na ye ya bien te aya kopesa yo Alléluia yango ndeko moko aye papa bondela mpo na nga nazwa mobali ya bien natali ye boye yaya ozala mposa mobali ya bien est ce que yo mpe oza mwasi ya bien papa philipe mpona nini ozalaka makasi boye yaya yango wana
yango bien-aimé dans le Seigneur, nous sommes amabé, brisé, qui trouve une femme, trouve le bonheur. Yango, est-ce que vous avez bonheur? Alléluia, peut-être que vous avez bonheur. Nous sommes amabé, Alléluia, négativité, anomalie, yaya, continuer comme ça, auto-délivrance, tous les jours, yaya, brisé, yayo. Milieu ya famille nanu te, balie ya famille nanu te, ya yo nanu. Yango nzamba azana posa na yo, azana posa na yo. Alléluia. Briser ignorance, briser négligence, ba comportement mabe yango na négligent. Ta yo okede église mi-colonion sur l'état. Briser kango te zomo nango te. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, briser yango. Nakombo na Yesu, ba comportement nyonso malsain. Nyonso ezali ko confesser kombo na Yesu te. Nyonso ezali ko sala ete ma prière nanga ezala bloqué. Nyonso ezali ko sala ete munguna accusé ngai toujours. Et pourtant il est écrit qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Alléluia. Mais condamnation ezali pour nani. Tango baku balobi ka azaka munoko. Ba vérifier boyo na muno na molimo ba moni bozaka munoko. Brisé, brisé. Au nom de Jésus-Christ, brisez nyonso, anomalie nyonso, alléluia, anomalie nyonso to brisé yango, na kombo na Yesu, alléluia, négligence, alléluia, et paresse, brisé yango, alléluia, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, légèreté, yango légèreté, nde mutu kombema yo, okele ko sala lisumo, peut-être tu prends tout à la légère, au nom de Jésus. Non, nous ne devons pas nous comporter comme le païen. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Nous ne devons pas nous comporter comme des païens. Et il faut que nous soyons sobres et que nous puissions veiller. Veillons, bien-aimé dans le Seigneur. Au nom de Jésus, Saint-Esprit de Dieu, cher Saint-Esprit, l'amour Saint-Esprit, alléluia, toi qui fais de tes serviteurs de flammes de feu, à part salama et flammes de feu. Bien-aimé dans le Seigneur. Donc, il y a la prière, on a vu ça pourquoi les deux. Il y a continué comme ça, la auto-délivrance. Dans ma communion, autant que les alikaka qui posent la comèla. Omela kaka na ko bomba. Il y a un qui n'a brisé. Tant que vous allez que ça, la paix est fort. Cet esprit a côté lieu. Au comment a été. Et pour ça, on a filmé, on a été dans le comportement. Il y a ma bé, on a Bible. Nzamba lobi ke alinga mona biso to se comporter bomote mais yo se comportaka lokola paye ba paye kutu ba msusu kutu ba leki biso na ba comportement ya comportement nyonso na ici là au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus. Bien aimé toi ndiko tika butu na biso na maboko na nzambe papa butu na biso na maboko na yo papa tozobeli la makila na ndako nyonso apa makila na yo recouvrir biso bambetu na biso bandako na biso ba toilette na biso ba porte na biso ba leto ya bandako na biso makila na Yesu, makila na Yesu, makila na Yesu. Alléluia, alléluia, la puissance qui est dans le sang et couvrir ndako na mobimba, la victoire qui est dans le sang et couvrir bon na mobimba. Alléluia, au nom de Jésus tozo bengana esprit nyonso maléfique ba démon mon côté à opérer dans ndako nanga, démon mon côté à vendre kati na ndako nanga. Papa, je ne veux pas cohabiter avec un démon, non Seigneur, je ne veux pas cohabiter avec un sorcier. Papa, ndako nanga son sorcier azali papa, abima moto la puissance na yo pumbusa apumba au nom de Jésus, abima na ndako nanga au nom puissant de Jésus. Allez to sene ndako na biso, tina fondation na ndako, tina mabele o ndako ezali. Tina balabala mobimba puissance ya makila et couvrir yango. Alléluia. Butu na biso na maboko na yo papa. Yo te moto loba ke mon côté akoya ko troubler pongi na biso. Que notre sommeil soit doux et paisible. Au nom de Jésus-Christ, et pas des contacts dans le monde des ténèbres. Et dans la biso et dans la bana na biso. Sécuriser des mers na biso. Sécuriser biso papa. Protection na yo. Na poko alelo. Na butu alelo. Abato la rate de kola pagano. Et comment il était au lobby la cabatu, tant que vous avez un profond sommeil, na biso, tous la visitation, tes papa et la femme de nuit, mari de nuit, mais tous la visitation, na yo, Seigneur, il y a qu'à visiter biso, au nom puissant de Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous et qu'il vous donne la paix, qui vous donne la joie de vivre,
qui vous donne tout ce dont vous avez besoin. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bikalo bokona nzambe yo yaki. Vous allez toujours, on a les canaux brisement en tant que serviteur de Dieu, papa n'a dit marteau na yo. On a qu'à briser nos faisali qu'au kangabara na yo. Allez, ma comportement bizarre, les gens sont en on a brisé yango. Na pourquoi les lots. Au nom de Jésus-Christ. Tikete bana va à libérer. Car il est écrit que vous connaîtrez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Et si donc les fils vous affranchissent, vous serez réellement libre. Tikete bana va à réellement libre. Oyonso yaki maladie bikalo boko dans zombe dans pourquoi les lots. Alléluia. Yo yaki triste. Alléluia. La joie de Dieu est envahir mon thème à au nom puissant de Jésus. Yo ça n'a pas de problème. Vie na yo zali bloqué, soit débloqué au nom puissant de Jésus. Alléluia. Yo nyonso ça n'a pas de problème, ba difficulté financière, ba porte financière fou mais là au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Papa, tu vivre le beau colère, tu vivre gloire na yo. Tu vivre bon zambé. Papa, tu vivre la sol ganté, tu mona le beau colère, la opérationnel kat na bo mena biso. Na kombo na Yesu. Amen, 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 bien-aimé, dans le Seigneur. Oh, comme il il y a culte. Il y a bisa pourquoi il y a prière agressive. Il y a tant aux aliko ya boye. Laïke nano. Benga pe bande comme susu. Il y a bisa nyoso to komba évangéliste. Année oyo. Bien-aimé, dans le Seigneur. Ceux qui nano s'abonnete, s'abonner na yo. Afin que tu eba biso nyoso ko kumi sans zambe. Alléluia. Ko s'abonner zalika kambala moko ceux qui peuvent éviter tout na pe moninga ala kisayo. Na rubrique ya description okuta ba coordonnées na biso nyonso ceux qui osana posa ete tosunga yo spirituellement tozali disposé ndeko na ngai pona kosunga pe musala na nzambe osana posa ceux qui peuvent monique na makambo ebele ceux qui monique yoko somba caméra ya bien osombi otindeli biso toza na lule bandeli mais biloko mingi ezana na biso te la coordonnée ya finance ezana sewana numéro et adresse à paye pas les alliés na numéro ya compte sunga musala na nzambe nzambe pe akokota makambo na yo bien aimé dans le Seigneur tokuta na kapoko nyonso de 21h à 21h30 tous les jours mais ya mukolo misatu ezalaka spécial ya bana to bonde la pona bana yebisa bandeko na yo pe mukolo misatu tokota ka prière pona bana longoli yo te na église na yo zalaka na église na yo mais bondela ete nzambe asunga nous toza bondela bongo pour un avenir meilleur ya bana même mukolo nyonso ya mercredi ya suka ya sanza yango nde tozaka na état de jeune pona bana na biso osali jeune na yo ti 18h 21h to tokutani na prière kala na ndako na yo osala déplacement pété ya yango wana ndeko na ngai pe na tongo nyonso du vendredi au samedi tozaka na prière il y a tongo culte matinal de 7h à 7h30 yango mais il y a avant samedi na dimanche wana tokotaka na mystère il y a tongo de 5h30 à 6h yango ndeko na ngai kozanga te kombo ya chaîne bino ezali LRDC yango TV1 soko beti bongo na Google ozwa biso mbala moko soko beti yango na YouTube ozwi biso soko beti yango na ba blog ozwi biso soko beti kaka même kombo na toche bongo pete et perturber batute soko beti yango pe na Facebook ozwi biso okoti pe na groupe na biso ya Facebook ekomami eza na kombo ya combattant spirituel mais page Facebook kombo nango ezali kaka LRDC yango nde soki osali bongo tant tokomi wana tokomi na suka tokuta lisusu mokolo na lobi pour une autre prière agressive du soir na kiliti ya pokwa nyonso toya toyebele tobenga bandeko ebele yokokutana amen amen amen.